Bandeko ba landi ya Congo Live Télévision na bisika bozola na biso tolobi matondo mingi pe boye elamu kolanda nouvelle émission oyo ya le 1er avril 2024 ndeko na biso héritier Mukengeri ye lelo toza na ye lisusu na lobi ke azam zalendu pe habitant ya sake oyo ezo lekama na banguna bazo linga bazwa mboka wana meti mukolo ya lelo nanu ba simbi yango te ndeko Mukengeri barabara héritier bonjour mbote pe boye elamu na Congo Live Television topesi bino banso nyonso bino bola na biso bandeko na biso ba kongole esika nyonso bozali ba diaspora bao bafandika na Congo bino nyonso topesi bino mbote tomoni bao baza Kinshasa tomoni bao baza Équateur, Baonyoso, Baza, Kasaï Oriental, Kasaï Occidental, Nord Kivu, Sud Kivu, Lubumbashi, Gakatanga, ici Kanyonso, Bozali, Banegonabiso, Baza, Nyabiono, Baonyoso, Baza, Kachebe, Baonyoso, Baza, Mouima, Nzinga, Nzinga, Kuna, ici Kanyonso, Bakongole, Bozali, la Pesibino, Mbote, Tosa, Longo, Nabino, Tolingito, Pesabino, Manso, Nyonso, Ezole, Kema, Esika, Bitumbe, Zali, Kote, Mingi, Mingi, il y a axe lac bord du lac nzinga nzinga bweremana sake esika nyoso kuna elo ko lobela matondo mingi pona invitation na biso oyo ndimaki mutuna na biso ayambo eza koyeba boni bandepo oyo bazana kati ya sika sake timu kuna lelo boni bazali boni comportement na bango baye oyo bazosala front face na banguna ya M23 neka mikolo nyoso toyebisa kabino tango bomona kabiso ne to defandaka makambo o ezoleka na kote ya axe bord du lac na nord kivu na territoire ya masisi oko eyebi nenge nini bitumba o semaine passe nenge bitumba elekaki monguna azalaki na tin azalaki na posa ya komeka kozwa site na biso ya sake mena ro nenge nazo yebisa yo tango to sali bitumba elongo na bango kote kuna rutobogo to beta bango ti to kinisi bango ti kote ya esika babenga ka makafe nzinga nzinga kaka ya mitumbala na kote ya ngomba moko eza ngomba moko monguna zalaki esika wana to betie na se likolo ya esika moko to benga ka ngo base kala bazalaki ko benga ngo nesake to beti monguna ti monguna kimi to deloger bango na ngomba wana ti to repousser bango donc to kene na bango male male me kote kuna kimoka to kimi si bango ti na entrée ya male na kote kuna o na koloba ke na mwambaliro ne esika monguna zalaki makasi far de se e bwaki babombe kuna elongo na bandeko na biso bazalendu basali makasi ti monguna bakimisie na ngomba mwambali wana bandeko na biso far de se na bandeko na biso bazalendu na ero baza wana kote ya antenne Kiuli monguna fani na Kiuli biso bazalendu toza na kote ka wana ya antenne me toyebika malem malembe omoni bitumba bitumba eza ka bitumba eza kobunda mobali na mobali me biso ka tosa na elikia ke monguna tokolonga ye pe ndenge tookende na ye malembe malembe non mikolo oyo tobeta monguna mingi o eloko tolingi tolingi ata tokozwa ata 1 kilometre me esika monguna bazalaka na perte ya nombre ya vies humaines na ngambo na bango don toza na posa mingi mingi te ya kozwa mbangu mbangu me toza na posa monguna tosilisa bango nsima mabele na biso to libere yango kote ya sake kaka biso vraiment na sake toyebike sake ekokwea te ndenge nayebisaki yo soki population ya sake ebimaki sake eza mpoka bateroriste wana bazalaki kolage babombe yango ezalaki koboma bamama na biso koboma bana na biso yango toyebisaki bana na biso bamama na biso bino bokende biso mibali totikala na mboka tomona ndenge nini bato o kagame atindaki bakonyata mabele ya sake don lelo sake eza nango wana
soit bato bazana sa qui te armé nezana sa que bat bato bazala qui ba civil bazala qui ne ko banga ba bombe o Rwanda armée à Rwanda zala qui ko largué ba bombe po bango baza ba terroriste ba mona bato te bazaka na posa basili sa bomo ya ba congolais bazala ko ya ko ba ye ko envahir mabele na biso mais biso na saka tolobi ke saka ba komona kango mais ba kokota ka saka te mais saka vraiment lelo kimia zali lelo bitumba zate kolobela ba axe oyo misa tu zalaka na kati ya saka wana ya axe oyo kei saka sasa minova wana za route nationale numero 2 toujours ki meti na c'est que vous posa sasa e posa saka oyo za axe oyo kende saka ti ma centre na axe monsieur oyo kende saka ti kitanga sur les trois axes lelo soto lungi toloba nguna nde azali kolo bie FRDC na bazale no bazale oyo ga mikolo oyo tozo na poa na trois axes wana na ba trois axes oyo yo moko oyo ka kitango to banda ki bitumba longo na bango bazala ki deja basi ba komi na rivière wana ba benga ka kira mais mikolo baza na kira te elingi koloba nini na kote ko kende masisi ba repousser bango tokeiti tozi lutobogo lutobogo bango bazala ki deja basi ba komi lutobogo tosi tolongi ko bimisa bango kote a lutobogo tosi toke na bango ti esika na yebi si oke ma kafe kuna nde esika lelo bazalenu na far de sena biso esi esi e komi kuna na akse ya kokende shasha bango bazala ki basi bakoti deja esika moko pene pene kana mai babenga kango muranga esika wana far de sezala ki na bazalenu babimisa bango melelo tosi tolongi ko bimisa bango ti na ngomba o moko babenga kango mwambaliro eza likolo ya ngumba village moko eza village moko eza na se na nzela ko kende minova tosi tomati mwambaliro wana poste wana ezala ki poste stratégique yango ne bazala ko largue ba bombe ezala ko kwea ti na mubambiro melelo bazalen na far de se basi balongi ko bimisa bango wana ka tokene na bango malembe malembe na kote ya nzela ko kende kichanga bazala ki deja basi bakomi kimoka ti bazalen balandi bango ti tango bazala ko bunda babundi babundi tolongi lelo ko kimisa bango ti na kote o babenga entre malehe non likolo ka ya kimoka ne na kote ka kuna ya ngomba ya 3 antennes ya sake toza wana bango baza sima na biso kuna kote babenga ka kihuli non elingi koloba nini elikia na biso toza na ngo ke nenge fac de ce na biso na bande ko na biso bazale no bazali ko beta bitumba biso toza na elikia makasi ke sake ko ko ya te na lobi fac de ce yango moko te na biso population ya sake depuis kala depuis sainte de paix biso bato ya sake en aucun jour tondi makato fanda na tribu nga na lobi yango na tribu tutsi parce que les tutsi sont toujours les mêmes il n'y a pas un tutsi de Rwanda il n'y a pas un tutsi du Congo il n'y a pas un tutsi d'Éthiopie il n'y a pas un tutsi de partout là où même je peux citer et loko toyebi ke mutusi aza moto moko pe bango moko na hypocrisie ya ba occidentaux ba benga ka bango ke baza muke ne bango balukela ka bango esika kofanda na makasi mais biso bana sake biso ba congolais tokondi mate nenge ba olukela bango ke ba obenga bango le tutsi congolais en aucun jour il n'y a pas un congolais rwandais c'est de la même manière que je peux dire en aucun jour que nous accepterons qu'il y ait un Rwandais congolais parce que en aucun jour il y aura un Congolais rwandais ça ne peut jamais se faire biso bana sake tokondi mama kambwana te kutunga na lobby atana bandeko oyo bazomi benga ke baza M23 te mais na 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 na
na kana na nga ndenge na solo bande ko nga journaliste elingi koloba te ke makambo o président de la république alobaki ke ba rwandais bazaba ndeko na biso nga na boye yango na bon yango te menga na lobi ke rwandais akoza la ndeko ya congolais te po banya rwanda bino bosibo bumi biso ebele bo viole ba mama na biso biso to lala na bangambi na tiki ndako na biso na sake ba mama na nga o lala na nga mikuna na esika moko ya mabe biso to lobi na sake ata totosi mokonzi ya mboka son excellence président de la république Fatih Beto ata totosi ye me biso tokobenga na kate biso bana sake ke banya Rwanda baza bandeko na biso Rwanda biso tolobi ke bino boza banguna na biso na mokolo moko te bokonyataka mabele ya sake soki bonyati yango biso na bino ata ekoza la hypocrisie tokobanda kobomana tokobwaka bino na kiira tina se tina suka renforcement ya ba M23 oyo yokama kikeno bazomi renforcer na mokolo ya lelo makasi baye ebele bakosi na Congo basali renforcement erbo yokaka bazaleni bazo yoka bino baze resista bazo yoka belo kwana bobanga kate ndeko nanga journaliste eza lelo te nde makambo ya renforcement ebandi tozana bandeko na biso bazana Bunagana bazana Ruchuru bazana Kiwanja mouvement nyoso M23 asala katoye bakayango Rwanda abandi renforcement lelo te Uganda Yoweri Museveni abandi renforcement lelo te eloko moko ngana ko tuna yo journaliste ta pesanga kaka permettez-moi de te poser une question ou de vous poser une question mikolo nyoso Rwanda etindaka bato mikolo nyoso Uganda atindaka renfort na muke wana ya asilisi Ruchuru na note asilisi pe Masisi te na Nyiragongo azisoki 20% ya mabele ya Nyiragongo bato wana batindaka na mabele muke oyo batindaka wapi na sengyo bolimi si pe na ebisakio na nga pe na pesio motuna bato wana bakendaka wapi bazonga kana Rwanda bazonga ile ba espace yo kutoka niske Rwanda za Congo nini Kagame ayebisaka bato na yeke tango bakeya wana Congo eloko moko ayebisaka bango esika kuna bokei nde sika na bino kozonga awa swat ebemende ezongi swat esika okei osi esika wana pende sika okotikala bato wana biso tobangaka bango te o se rappelé semaine o euti koleka oyebi nini tosaleli bango ti 17 kati na bango baye ko se rendre baye batie manuki na se c'est même par là place mutuna na nga 17 ndeko nanga journaliste oyo ba teki manduki na se est-ce que ezage ya Kagame alingi apeta po ayeba masolo mosusu to eza frappe oyo ba monaki nde etindi bango bameka basalelokwa bato wana ndeko nanga journaliste bamona frappe kote ya sake tango bamoni moto epeli makasi bango 17 balobaki nini ndeko nanga tokufela nini bitumba tokolonga yango te ndeko nanga totia manuki na se tobeta mabolongo basunga biso bazwa biso omwe tobika moto ezalaki makasi ndeko nanga journaliste mikolo nyoso na yebisaka yo nenge oyokaka bisika mosusu obanda ta komituna te obanda kokanisaka teke sake eza neti bazwaki Ruchuru neti bazwaki Kiwanja sake soki olingi oyeba sake mokolo moko nga moko na komemaka yo na moto tokei
okay, ça que on mona ndenge nini mutusi bato ya Kagame banya Rwanda bazoba ya Rwanda bakufa kana mabele ya Congo porani Kagame si bango ke Rwanda bato baba na kobota bazala na limite te yango Kagame alobi na bato ya Rwanda baba na kobota na bazana bazana mibali te ya kopesa bango bazemi alobi na bango baba na kobota asi asili si mibali nyoso na mibali o asili si basi batikali nani akotia bango bazemi nga kongole nga mwana sake nga goma tracier nga kivusier mokolo moko te na ko siba ata munya Rwanda po azwa zemi po bango pe Kagame asi si bango babota asi si bango babota bakobota na banani ndeko nanga journaliste Kagame ayebisi lelo alobike moto nyoso basi nyoso babota bana ba obalingi siko Kagame liboma naye ayebisi bato babota nano asi asili si mibali siko basi na basi bakobanda komiti ya bazeni mutuna ngai na place wana eza ya koloba yake eske na alir oyo tozo kende nango oza vraiment sire ke tokolonga bitumbo ndeko nanga Congo eza mboka ya bakongole eske tokolonga bitumba bitumba oyo tokolonga ngo naye bisoke nazana eliki apo na nini soki Kabila lepe alonga ki kobeta mobutu po population ezala ki sima naye yo yo moto ozana parti politique songolo omi bimisa okende kolanda Corneille Nanga okende kolanda M23 Congo ya lelo eza Congo oya kala te tondimaki ka Bila le père abeta mobutu coup d'état parce que tozalaki tosi tolembi dictature ya mobutu lelo Joseph Kabila Kabange obima na pouvoir biso tozalaki déjà tosi tolembi yo lelo biso tolembi Fati Betote toyebi makambo na ndenge azo sala toyebi alingi mboka ekoma esika wapi ou esika nini yeba ete yo moto ozolanda ozokende kosala bavantine na ona M23 olinga olinga te Guido azawana Janvier azawana Kabido azawana FARDC mapinga makasi ekondima te ba hypocrisy na yo akolinga te yo oya na ba Rwanda lisusu boba na kokamba biso Congo eza ya ba Congolais Eko kamba mana Kongole, toko ni makateli susu Rwande, ubia moto mususu Franse, Belge, soki nani kwa uta wapi haya kukamba Kongo. Toza sima ya mokonzi ya mboka, per de la gratuite, per o alingi mboka, ebo ngama, yo Kabila, osali 18 ans na yo na pouvoir. Obimi tozala ki deja to si tolemi yo. Ndeko nanga journaliste nga nza mwana sake na zala kanda makasi. Nabiki SNDP, nabiki lelo M23-1, M23-2. Tolingi makambo wana esila. Koko nabiso ya za Kabila na bo ite. Moto wako sunga biso. Toyebie, aomi benga perde la demokrasi. Ye aza senater anzi. Koma un senater envie peut se permettre non. De quitter le pays sans toutefois wana, même dire wana, au revoir à son peuple. Kanda ndeko kanda na ozela te ata otuna me na sala kanda maka moto mi benga ke perd de la démocratie. Kiseke de azaye moko na sens nini azana mutu azotia epoate azaye moko courageux ah kiseke de azaye moko te journaliste soki olobi makambo wana ke kiseke de azaye moko don wana olinjo don yo kanisi moto azana makasi soki azana bato na sima na ete soki kiseke de azala ki e moko mbele lelo 26 probe
26 provinces mobimba ya mboka oyo Kagame asi azwa pe atie moto na ye na pouvoir wana avant na pesa message Otuninga ke kisekedi azae moko. Ok. Kisekedi azae moko. Na sima kisekedi azae na makasi o eza simanae. Simanae, efon na eza biso peple. Biso tolingi, son excellence, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nous allons revenir sur ça à la prochaine. Ça va. À la prochaine, nous allons revenir sur le sujet wana. Ok, pour la Cambouana, vraiment, na kolingata mokolo wana, ezalaka ngo sije moko tolobela ngo. Message pour la bandeko azalendo. Pour la bandeko nanga, message ya liboso na ebisike, ba okende kosala na M23, pose la liwa na bino. Merci, ya liboso ya biso. Ya mi balé, bandeko na biso FARDC, mikolo esi ekomi mikolo, ya ma bepensa. Bokota armé te pona moto moko pona moto moko te bokota armé pona moto songolo te bokota armé pona ko défendre mboka na bino ko défendre mabele ya bakoko na bino to sa longo na bino bozala makasi biso pe to kotika bino te soko sima manuki to sa nango pe to simba yango po to zala na bomoko to kimisa munya Rwanda to kimisa Uganda bazonga sika bauta numéro 1 numéro nanga ça c'est plus 243 97 86 67 281 obengi appel normal ata soko za monguna tokobanga yo te. Merci ndeko, c'est la fin de cette émission mesdames et messieurs ndeko trouvi ba tondo mingi pe na mokolo mosusu pona émission na biso yasika matondo pe ndeko nanga journaliste David.